Petite sœur na rouge à lèvres balekisaka boye to lilo to rouge oyo, rouge eza kitoko makasi. Atira na machine ya fufu. Omoni, omona ana elongi ya bien. Non, tosi tobebi mpo tozopokola baproduit. Mokolo ayindaki na prison, nakomi elongi ekomi loka liboso ya pusu. Oyinda na prison? Ebongo, ebongo. Ondima te. Ebongo. Oyo lunette na yo? Eza na kati. Lunette monene mpo nabeti yango te, fo omonanga mpe. Nayebi te so omoni yango boye. Biso okotambola baposo, wana baposo. D'accord. Sikoyo mama ye, mpona Martin Santima? Ngai nalobaka mingi te. Mpona Martin Santima? Mpona Martin Santime, tolinga mibali ya bachapeau ya bosele kwa caleçon. Ozomona oni boye mpona beta yango boye. Biso oyaza bacaleçon okala na bomwana, bazokanga osima na nsima. Et ça va, c'est bon? Ça va, nasepeli mingi ndenge boye mpona kobeta lisolo, eza malamu. Mpona Martin Santima, esili? Nasepeli nango, c'est bon. Ça, Martin na Santima, nazoyeba yango bien te. Tozali na mibala boye wana, ata na pale tokobetana. Wana ata na pale bobetana? Ebongo, mibala minene, bokilo pamba. Vite, Didier Nzongo, Didier Nzongo na nsima. Bapeti bakomeka mu. Osisi na Didier Nzongo te? Ebongo, tolinga mibala bacostume te, baza lokuta. Oyo namba secteur social. Ok, c'est bon. Ata eza namonaki yango, moto abosana yango na metro. Oh. D'accord. Bonsoir Didier Nzongo. Kobenge bonjour te, ayebi français te, alobaka français ya belge. Bon. Aujourd'hui. Aujourd'hui te, tokomi na pokwa, eza aujourd'hui te, moi esa esilaki. Bon, attends. Sinanga mabele oyo mipanza ya mbeto, mibale eza couverture, eza buka lopango te. C'est bon. Okanga ndefu boye te, eza kanda nyau boni boye po. Donc, en tant que son excellence Didier Nzongo, l'artiste s'appelle le plus célèbre de la RDC, l'artiste s'appelle le plus dangereux du monde. Aujourd'hui, je suis là pour parce que banda mon ami, mon collègue, masa na biso oyo tozalaki famille Martin Santima, Nzambe azwa molimo na ye, lelo ekokisaki un an. Fierté na nga, namoni site moko se déplace te, mais namoni kaka Panza Sango ya Congo e se déplace. Donc il y a rien à parler, makelele ezali. Bon, c'est normal parce que eza makambo ya Martin Santime. Nasepeli, petit sœur na nga blanc blanc na www.panza sango ya congo ya yemeye, le grand réalisateur, le boss aussi, Edino Image. Oui. Validé. Parce que boss ya Panza, ya www.panza sango.congo ezalaka Edino Image. Oui, Edino Image. Donc merci vraiment public. Omoni, tozosala kaka tolakisa ke on travaille pour vous, le public. Donc tozali vraiment lelo na un an nde toperdaki masa ya biso Martin Santima. Toassiste, talaka nga son excellence Didier Nzongo na se déplacer. Donc ya rien à parler, tokozwa ta tolobela makambo mosusu. Vive la SAP, vive la RDC, merci. Opromettre bango nini nete o Didier Nzongo? Omata bango wapi, na tukutuku na damba? Ete oyo nalingi mindondo te. Oh, oabandonne? Moi, j'ai pris la responsabilité de la SAP par force. Nazokango déjà papa Wemba avant Nzambe abenga molimo na ye. Mais cette fois-ci, en tant que son excellence Didier Nzongo, papa na Aristote ya Bouba, papa na Brian, le père de ma plus belle fille qui porte le nom de ma mère, la charmante Louise, j'ai pris la responsabilité de la SAP par force. Tout individu de SAP qui va me mettre Mouloué, je vais lui rendre handicapé. Oh. Nasimba bakisi. Handicapé. Blanc. Blanc blanc, moi je suis prêt parce que ça fait longtemps mpe tozokende kaka matanga ya bacollègue na nga baartiste et musicien chrétien, tozokende kaka bamatanga ya bacollègue na nga baartiste musicien ya mokili. Cette fois-ci bokoya matanga ya artiste sapeur mo, nakolakisa ye nga na nsima bakisi. Ok.